Bokota bokoto. Babi bokota bokota. Heure grave. Ndeko yango bokota. Bonsoir. Ah ouais, balobi ça c'est pour toi Mabia Star, la mignonne Mabia Star TV, babi chaîne eza moko na kati ya Londres, Mabia Star TV. Aïe aïe aïe. Mosala na ye monani na miso ya bato, Mabia Star TV. Bokota bokota. Na kati ya Londres, innovation moderne mpona baartiste musicien na bacomédien Mabia Star TV chaîne kitoko na kati ya Londres. Babi bopartage bandeko na nga, bonsoir na bandeko bakoti na ligne déjà. Mabia Star TV, bonsoir bana bandeko na nga, bosabone massivement na chaîne ya Mabia Star TV, baye makambo mabe eza kuna na kati. Na kati ya Londres, innovation moderne mpona Babi bopartage, bopartage. Mabia Star TV, chaîne kitoko na kati ya Londres. Bokota bokota bokoto bokoto. Tini Chamberlain Cappuccino, balobi chaîne eza moko Mabia Star TV, balobi site Mabia Star TV toujours na temps Mabia Star. Bali bokoto bopartage, bijou matadi bopartage déjà. Mabia Star TV. Ena tata tozoka nzembo boto lisolo na biso. Soki mayele ezalaka mpona motu monene, mekisimba bima sava. Bokoma ata 20 na ligne mpi bopartage na bagroupe. Mabia Star TV yango soki natali- Ya Clara, partage yango na bagroupe na yo. Soki natali maye- Bokota bokoma ata 20 na ligne please, bon tosolola. Masolo ya chaîne biso na Kongo tokonfirma Mabia Star TV chaîne kitoko na kati ya Londres. Lelelele. Mabia Star TV. Yeah, bana monde entier. Mabia Star TV. Ah, tobanda tolanda. Bonsoir Jancy, bonsoir Air France, bonsoir Oulu, bonsoir Tati. Allez, bakondo, kolanda iyo. Bayi bopartage na bagroupe s'il te plaît. Mbosaka bokondo. Iyo. Ah, Mabia Star. Merci beaucoup na bandeko na biso. Merci beaucoup na bandeko baza da na ligne ya na bibo partenaire ba groupe, partenaire ba groupe. Cheto partenaire ba groupe. Bayi bo partager, bo partager. Lelo bandeko na ngai toye tosolola etake ba mama. So totali na Bible, balobi ete Mabe eyaki na nzela ya mwasi, mpe bolamu mpe eyaki na nzela ya mwasi. Donc eloko na nga bake biso bamama tobebisaka, tokoki kosala mpe effort biso moko tobongisa yango. Yo na bi bobanda kopartage, bopartage massivement, en plus bosabonne na chaîne ya Mabia Star TV. Makambo mosusu ebanda koleka live te, tobanda kolekisa yango na YouTube. Yo babi oyo alingaka Mabia Star TV, okoki kosabonne na chaîne ya Mabia Star TV. Oza mpe na lisolo ya malamu olingi opesa Mabia Star TV, azali wana mpo na bino ya koloba kaka mwa eloko oyo ekoki kosunga komite na biso ya bako ya Ngola. Merci beaucoup na ba amoureuse na nga, merci beaucoup na ba amoureux na nga, merci beaucoup na ba oyo bazo soutenir nga. Napesi mbote mingi babi Bijou Matadi, babi mwasi ya pembe. Sans oublier napesi Junior, Junior sika sika, babi Junior Mangala sika sika, napesi yo mbote place ozali. Sans oublier napesi Madame Dauphin mbote mingi place ozali. Bandeko na ngai, toyobanda lisolo na biso na pokwa ya lelo. Kaka nde bomoni na terme ya to toloba kaka ke likambo ya rando. Likambo ya rando bandeko na ngai oyo tozomona yango mpe bamama batelemi toye koloba. Bandeko na ngai, soki totali makambo oyo ya rando oyo bandeko na nga eza pasi pe na mawa. Mpo na nini likambo ya barando bandeko na nga bino mo bomoni na ba news, na ba Facebook, na ba page na biso, na ba WhatsApp na biso, image moko ezoleka mpo na ndeko na biso ya mwasi komone Mi José oyo bakulune ye na re ya bus, na re ya train pardon. Yango omoni biso ba mama totelemi toye koloba pourquoi ba mama tokoki kosala acte ya bongo ya kokulune muntu na kati ya re ya bis. Ya mibale, tina ya kuluna eza nini? Soki tomoni bandeko na biso bazosala bakuluna, tina nango eza vraiment nini? Numero na ngai ezali bandeko nango mpe akoki kobenga, oza na yo libre ya kobenga. Tina ya barando wana ezani bandeko na ngai, soki tomemi yango dans d'autres termes bandeko na ngai, rando elingi oloba kikuluna. Soki mpe tomemi yango mpe na ndenge mosusu bandeko na ngai, rando ezali oyo tozomona bana poto mingi oyo bakenda kobunda na bambeli na baminduki. Yango wana tobenga yango barando. Biso sikoyo bakwa Angola tobengaka bana na biso ya poto, babengaka biso mingi bamama boza fresh. Fresh elingi oloba ke bamama toza bamboka te. Biso te mpe toza bamboka te, yango moni kikuluna na poto tobenga yango ni barando. Barando tomonaka bandeko na nga epai ya bana mikie, epai ya bana baza na 15 ans, 16 ans, 17 ans, bazosala barando na bango, donc kikuluna na bango. Yango moni ekomi lisusu epai na biso ba mama. Bandeko na nga eza pasi pe na mawa. Yango toza na ba mama ebele bakosala intervention, bakoloba likambo ezoleka epai na biso ba mama, est-ce que eza malamu bi eza malamu te? Na art oyo tozomona ba mama bakomi bakuluna na mboka ya poto. Oyo eza normal makambo ya bana mikie. Oui, allô ma chérie, bonsoir. Toza na invité na biso moko azobenga biso awa. Ezokatakata. Yango totoloba bandeko na nga makambo ya kulu ya barando wana bandeko na nga, soki tozonga na angle mosusu ezali bakuluna. Bakuluna na Kinshasa oyo toyolela ke Kinshasa etoni bakuluna, ba mama poto mingi bakomi bakuluna. Presque eza ba mama ya France. So tomoni makambo oyo mingi bandeko na nga elekaka mingi kaka na mboka ya France. Elekaka mingi kaka na mboka ya France, tokomprenaka te pourquoi makambo oyo ya kofingana. Omona ba mama bavandi kaka liboso ya TV bakomi kofingana, koloba makambo moko omona ke eza ta na sens, eza ta na sens moko te. Bokoyo diminuer volume kuna pli parce que ezokota awa. Allo? Allo? Allo, bonsoir Mam Siska. Allo. Bonsoir maman. Bonsoir. Bientôt. Bonsoir ma chérie, bientôt za live a na Facebook awa tozoloba makambo ya barando oyo tomoni Ndeko na biso ya mwasi ya France ne basali ye, baki menace na arrêt ya, na arrêt ya train, bakati ye, bazokisi ye. Etaki yo mama, tozosola etaki ba mama, etaki yo mama, olobi nini mpo na likambo yango? Merci mama, ngai naza na mingi ya koloba te, nazokamwa barando yango ekomi na bamama, bamama bakomi kosala barando na poto mpo bakende luka misala basala, bakovanda kaka yango. Nazala kotuna, eske baza ba jeune fille ou bien baza bamama oyo mpenza baza na mibali na ndako, baza bafemme mariée, baza mpenza na mibali na ndako na bana, bazosala makambo bongo, kofingana, bana mpe bazoyoka bango na bamibali oyo baza na bango na ndako balobaka nini? Ntongo bazoyoka basi na bango baza kofingana bongo, babêtises bongo, eske balobaka nini mibali wana? Mpo bakende luka misala basala, bakipe mibali na bango na ndako, bana na bango, mosala boko ya kofingana, oyo afingi bo, oyo afingi bo, barando barando. Tala sikoyo esuki boni? Barando, bakiti ya moninga mbeli, bakati ye litoi. Ozomona, bakati moninga litoi, batie mbeli, soki mpe mbeli so mpe nini, toyebi te. Sikoyo moninga aza na hôpital kuna. Eske eza mpe malamu te? Batika nde barando, baluka misala kosala, baluka misala, bakipe bana na bango, bakipe mibali na bango. Toyebi te soki bazalaka na mibali, na ndimi te nde baza mpenza na mibali oyo mpenza mibali mpenza bavandisa bango na ndako mibali. En tout cas, na ndimi te, bazalaka bafille moko ya bongo bongo kaka baosala makambo bongo. Eza malamu te, batika, mpo soki batiki te, moko na bango tuka ya kokufa mpenza, ake mpe zero, makambo esili. Oyo nde nazalaki nango yango wana. Batika barando, eza malamu te. Merci beaucoup, mama na ngai, olobi tellement bien. Bamama batika barando, eza vraiment malamu mingi te ya kosala kikulu na mboka ya poto, eza malamu mingi te. Tokozwa lisusu mama moko awa, toyoka ye soki akoki koloba nini avant que la star acontinue koloba oyo ye aza nango. Tobenga ndeko na biso yango. Babi, bandeko na ngai bamama, tozala bamama moko exemple, please. Tozala bamama moko exemple na babana na biso. Normalement, makambo oyo ezalaka mingi makambo ya bana, bana na biso ya mike bazosala, bana ba 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, bana na mingi bazosala mingi bakikulu oyo. Tomona yango ke bana basingi bambeli, tozomona yango ke eza lokola âge, mais na bagénération na biso bamama, eza mingi malamu mingi vraiment te. Eloko nini oyo tozoloba na génération na biso? Eloko nini oyo tozolonda na génération na biso? Bandeko na ngai, tozolonda eloko moko te. Barando oyo, makambo ya kofinga oyo ezalaka toujours ka na France. Allo mama, oui, toza na problème ya rando. Oza na likambo koloba mpona bamama oyo bazosala barando, kobunda na bambeli? Donc bandeko na ngai, eza mingi malamu mingi vraiment te. Eloko moko tozolakisa bana na biso wana eza te. Na tanda invité na biso aza na ligne, azo kobonga na phone mpo aloba. Allo mama? Allo. Oui mama, olobi nini mpona baproblème oyo ozoleka na mboka ya France? Bandeko bamama mikolo bazosala barando, komema bambele, eloko nini okoloba etaki yo mama? Oh, naopesa nanu mbote na bato nyonso oyo bazolanda émission. Nga nazobenga à partir ya Canada, hein. Naobenga à partir ya Canada. Naoloba mpona barando oyo. Normalement, bato baosala barando oyo bayebi Nzambe te, mpo moto ayebi Nzambe akoki kosala makambo ya boye te, mpo moto mpe oyo ayebi ke biti na ye na poto mpona koluka vie, mpona boye, akosala makambo wana te. Ozomona, tala ntina niveau mwana mwasi boye, vraiment mbinga, mwana mwasi bakende kokata ye litoi, et puis na mopanzi bakata ye, hein? Eza malamu te. Conseil tozopesa, batika bagroupe wana, batika bagroupe. Ya kofinganaka, ya kotonganaka, mpo eza biso moko nde Bacongolais tozosoutenir bango na baréseaux sociaux, na baWhatsApp, na baFacebook, hein? Basi mosusu toboyi te, basi mosusu baza bafemme seule, basi mosusu baza basi baza na kati ya mabala. Ozomona na kati ya mabala, mais ntango ozomona makambo ndenge wana, bato bazotia na baFacebook, na baWhatsApp, totika kosoutenir bato ya bongo. Omona baofingana mwa, biso toza kaka intéressé nango, tozo intéressé nango, tozo intéressé nango toujours, tozosoutenir bango toujours. Eza malamu te, po ntango mosusu bazosala babêtises po bato baokomela bango. Botika, boza bandeko, boza famille. Mboka toye, mboka bana, bana bapapa baza te, bamama baza te, mais bapapa mosusu mpe bazali, mpe bakota bana bango, bana mpe bakoma mikolo lokola biso toza bamama. Mais ntango babêtises wana ezoleka, tosoutenaka bango te, topesaka bango kaka ke conseil ke botika makambo oyo boye boye te, boye boye te. Ta na niveau bato baobomana, mpo ntango nde batie bongo ti sukasuka, ye mpo akopesa susu ke akoluka to bato na ye mpe batia mpe bato wana bambeli, to akoluka to bayipi mosusu batia mpe baninga mbeli. Ozomona eza malamu te. Biso nde motu tozosoutenir bango, tozosala biso, tozosala bango nde mabe, tozopesa bango mutu likolo. Soki toza kosoutenir bango te na mafinga na bango, na maloba na bango ya mabe, omona baomona bato baza te na baFacebook na bango, na baligne na bango, omona baotika kofingana. Kofingana ekoma normal. Ta na niveau boye eza kobomana, eza malamu te. Sikoyo famille ya mwana mwasi wana bakoyebisa mwana mwasi wana nini? Eza malamu te. Yango tozopesa kaka conseil etanke bamama, etanke bayaya, etanke baleki, tozopesa batika kofingana, batika nani, babenga nini, nakoloba nde nini, biso toloba yango na nani, batika kofingana, batika agressive, eh? Agressive, agressive eza mabe. Ozomona, tala motu lokola soki ndibu, soki nini, bafuti ye mbongo, aye kotuba ye mbeli. Ebongo so ezalaki ndeti na butu, ah, bakoboma ye, bakoboma ye, mpo mondibu wana signe na ye akata ye mpo takata litoi na moi. Ebongo na butu esili, akei, ake perte. Azali mama, aza na mwana, eh? Mwana nde sikoyo nana otika kobokola, eh? Totika kosoutenir bango. Soki kutu bazotia banani na bango, toluka système ya kobloquer, toblokaka bavideo na bango, makambo na bango nyonso, mpo boye eza normal te. Mpo ye mpe ti sukasuka azongisa nani, vengeance. Ozomona yo na lingai nalobaka, eza biso motu tosoutenir bango mabe, toyeba tosoutenir su bango lisusu te. Ozomona. Merci beaucoup, mama na nga, olobi tellement bien, merci beaucoup. Bijou Matadi, na ozolo obenga, ma chérie, na ozolo obenga, obenga, oloba avec Star, aloba mwa eloko avec Star a clôturer. Bijou Matadi, nazobenga, mais en attendant, bandeko na nga, nazoloba. Oza star, oza star na biso, tolela fort. Ozocomprendre, bato mosusu baokosana bastar, bastar, bastar bazala minene lokola biso te. Biso toya bata minene, bamabumu eko eya bani. Yo mpe astar, atai pene, okonfirma nyonso. Ozomona, coup de chapeau na yo mpenza, Nzambe apambola, oke liboso. Oyo aboya asali mokili na ye. Naoloba, oyebi ke naoloba mwa eloko, ozocomprendre. Biso tolandako, tolelako fort. Ok, ciao. Ciao, merci beaucoup. Balobi bandeko wana topesaka bango mitu makasi te. Allo, Bijou. Hello. Babi, oza mwa eloko ya koloba te mpona makambo ozoleka, barando ezoleka na mboka ya France? Etake yo mama, mama moboti, olobi nini mpona bandeko oyo bazosala barando ya buzoba na mboka ya France? Oza na mwa eloko ya koloba? En tout cas, napesi na mbote na bato baolanda biso. Bambote ebele mpasi bozwami. En tout cas, Nzambe apambola yo, Mabia, na likanisi oyo ya ozwi initiative oyo mpenza eza malamu mingi. Des fois omoni bato misusu bayokaka na matoi te. Bato misusu bayokaka ntango baotala ata biso nde tozoloba boye, ata bayoki te, bamoni atake bamama mosusu basepeli yango te. Bakoki quand même kozwa ata mwa ndambo ya éducation. Mpo na nga eza mpasi mingi vraiment, mami, eza vraiment mpasi kotala bamama, kotala ndeko mwasi ndenge akwei ndenge wana. Nayebi te soki bamama wana baza mpenza na mitema ya motu. Mpo donc olongwe mpa na ndako na yo. Ozwi mpe mbeli, oke oke kokata moninga na yo mwasi, moninga na yo congolaise, moninga na yo mwasi, et en plus moninga na yo congolaise. Omoni bamboka oyo toye, toye na bamboka, ngai nabenga partie ya Finlande, eh, bato baoyoka nga. Bamboka oyo toye, tozanga tata, tozanga mama, toza awa mpona kosangana. Toza awa, oza na eloko to mwa likambo, moninga aza voisin, aza mopanzi, ah, nake pa mabiya koto be, nake pa mama koto, asunga ngai, tala nga problème naza nango yango. Mais lelo tokóma kokangama na bandako. Pourquoi? Parce que congolais alingi na ye moko ndeko ne congolais te. Congolais te na ye moko ndeko ne congolais te. Tala nanu acte ya boye. Ose déplace na yo, obimi mpenza na ndako na, ozwi mpe mbeli, otie na poche. Mpona nini? Mpona rancune seulement. Rando ya nini? Basi wana, natuna nano, babala te? Baza na mibali vraiment basi wana? Est ce que baza mpenza na mibali na ndako ou bien baza na manque ya faire? Voilà pourquoi baza tout le temps na barando, na bayoutube, na bainternet. Na biso bato totalaka bango, tokopesa bango mitu makasi. Ndenge ndeko mwasi mosu awuti koloba wana, faut mpe kotalaka biloko ya ndenge wana, faut mpe kotiaka ata baj'aime wana, même commenter, même conseil, c'est pas la peine, parce que bato yango tokopesaka baconseil, baoyokana bango te na nzela wana, baoyoka te. Bakomi na niveau okende kokende boma na boye. Omoni ndeko no congolais, ozoboma ye. Sikoyo so omoni ndeko no rwandais, osale nini? C'est ça. Po balobaka, oh, faut barwandais bazoboma biso, bazoboma biso. Sikoyo yo soki omoni ndeko no congolais, ozoboma ye, donc oza no mutu te. En tout cas, je suis désolé, esalinga mpasi na ndeko ya mwasi. Eza mpe une leçon mpo na ndeko wana, ndenge akwei ndenge wana, ayeba ke nakoki koperdre vie nanga mpona babuzoba, nakoki koperdre vie nanga mpona babêtises oyo. Donc une fois, eza mpe leçon mpo na ye te ya ye. Soki vraiment autorité ya mboka wana akozwa possibilité kokanga bawana misusu, bawana mpe faut bazala kokangama, mpo bayeba mpe ke mbala nsima basala yango lisusu te. Parce que mama, éducation bazwaka yango na ndako. Bango peut-être bazwaki na bango baéducation te na baparent na bango, parce que ça, c'est pas normal. Mama monene boye lokola yo, obimi na mbeli na ndako, oke ebunda na moninga na mwasi. Mais non, come on, eza nini? Oyo eza kindoki, c'est la sorcellerie. C'est ça. Koboma ezaka te komani na nzete nde oluki oloki moto. Koboma ezaka koloka ezaka te omati na nzete, bakangi ye, akweyaki na nzete wana. Mpenza kindoki déjà, non? Eza deya kindoki. Parce que mama na yo bomi, aza na bandeko to mosu, aza na mwana bongo soki akufaki, Aza na bana mwana nde moko. bakomi baorphelin et tout et tout. Vraiment, ezalaka te. En tout cas, mama wana, nayebi ke bakolanda video oyo, soki ekopartage, bapartage yango mpenza. Aza zoba ya kobima na ndako nde na mbeli. En tout cas, je suis désolé, oza mpenza zoba ya mama. Soki obala mobali, naza vraiment étiquette na kati ya ndako, donc ozofingisa na mobali na yo, na bana na yo, na donc famille no mobimba, ofingisi bango mpenza na acte oyo osali. Parce que namoni mosusu na télévision azoloba bana arrête, arrête, mais yo ozofinga na babêtises ya bamama na bino, ya batata na bino. Sikoyo bana wana baoloba na bango arrête, arrête, ozokoenseigner bango nini? Soki yo mama wana ozwaki no éducation te na ntango ya bomwana, orataki yango, bazwa yango ata na église. Yaka ata na église, ozwa ata mwa éducation. Soki okimi église, okoya bino badémon. Oh, mais na entourage ovandi, mama, luka kimia, mpo na nsima moninga okoyeba ndenge balambaka ata pondu. Na nsima moninga okoyeba ata ndenge batumbaka ata thomson. Soki oratango to wana na église wana, oratango na entourage na yo, na ekole otangaki te, na baparent na yo moko, finalement oza nani? Oza démon. En tout cas. En tout cas, naza vraiment désolé. Wana vraiment bakulu na oyo bakimi na Kinshasa, bango nde baye wana. Pasteur moko ateyaki, alobi nayebaka te bato misusu balekaka wapi. Bato ya bongo nde totunaka balekaka wapi, mpo bato malongo bavanda na Kinshasa, baoluka nzela bakota poto bango nde, mais bango ba nayebaka te balekaki nzela nini vraiment. Bato ya modèle wana, en tout cas, je suis désolé, désolé mpenza. Bameka kochanger mentalité na bango. Na ye moto akwei, na ye moto atie mbeli, en tout cas il faut bozwa leçon, vraiment botirer leçon mpenza na yango. Merci. Bana na bino, bootya bango wapi? Mpo bozobota. Bozotya bana wana wapi? Éducation bolakisa bana wana, okoteya mwana no nini? Lobi ntango abunda na classe, mpe ake kobunda na babinemi, yo koteya nini? Parce que yo moko nde molakisi, okolakisa mwana no déjà ndenge nini komenacer bato na nzela. Ozocréer deya barebelles na kati ya ndako. En tout cas, je suis vraiment désolé, désolé vraiment. En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, Nzambe apambolo mama Biya na ngai. Merci beaucoup. Nga nazoyoka yo bien. Merci beaucoup, merci beaucoup, sister na nga. Olobi tellement eloko. Nzambe alola asala, asala yo bolamu. Nde tolobaka kaka, bandeko na nga, toyaka awa mpona koloba mwa eloko, topartager mwa eloko oyo toza yango na komite na biso bako Angola. Eza mpasi na ma nde kaka toloba ke bamama oyo bauti oloba, balobi tellement eloko ke yo mama ovandi na yo kaka, otinda be bato bazwa mbeli, balanda ndeko na yo ya mwasi, baboma. Sikoyo différence nini eza entre yo Congolaise na Barwandais? Rwanda azoboma, yo mpe ozoboma. Mais so totali na komite ya Barwandaise, na toyoka te ke Rwandaise moko azwi mbeli, atubi ndeko ne Rwandais. Na toyoka yango te. Ekomi épidémie mpo na biso bako Angola. Moto ya mabe ntina niveau keki so barando keki so bofinga, parce que bino na bino bofinganaka na baWhatsApp, na baFacebook. Omona mama mokolo ovandi, ozofinga babêtises, obenga, ofinga papa moninga, ofinga mama moninga. Soki mwana azali na disability, ozofinga disability ya mwana wana. Mpo na nga, ma place no eza na Angenga, na France kuna. Bomeme na Angenga be na Buluwa. Soki na France eza na Buluwa, bomeme na Buluwa, pamba te okongo na bakulu na Kinshasa, différence eza te. Keke so olobi ke onga mutu na tubi embeli te, bona boye boza na ekili na bino, botindi bato bamenacer ndeko mwasi. Foka soni se baparent no bayoki ke mwana biso ya mwasi akoma kuluna, ezala osima embeli te, tiaki otindi déjà bato, oza déjà kuluna. Eza mpasi na ma bandeko na ngai. Biso bamama mpe toencourageaka bango te. Okomona bango soki bakoti live, omoi bamama ebele batondi, bamama ebele batondi. Mais soki tozomona ke mwa mama moko boye azo exhorter bato na Facebook, bandeko na tokomaka même pas de na ligne. Mais bamama toza na buzoba ebele. Omona ke ndeko mama azofinga bandeko, bovandi liboso ya batélévision na bino, bovandi likolo ya baphone na bino, bokomi koyoka, moni bokomi obima, bokomi na ligne, parce que la star azofinga te. Soki la star bakofinga bango, botonda ebele api bango, bopartager yango. Donc na mutu oyo akie ntina mutu na mbeli na yo, mutu otalaka, bino nyonso bozosala mosala moko. Combien de personnes a partagé live la star? Boza mingi te, mais boza na bagroupe, faut bopartager, mais bopartager te. Makambo mitakala, boza mbango ya kopartager. Makambo ya kofinga bamama na bafingaka wana, banani, bamama na France bazofinga wana, oza mpe mbango ya kopartager. Okovanda na télévision, okovanda na phone ntina suka, live ekosila, na nsima yo obimi. Bandeko na ngai, soki totali bien, baza ba irresponsable. Yo mama oza irresponsable, bekira arando ya France, boza ba irresponsable. Place bozali na makambo bozosala libanda, est-ce na ndako no oza ma responsable? Oyo la star atuni, oza ma responsable? Est-ce ozwa mpe ta na yo, ofandisi mwa mwana moko, oboti bie bana mibale, misato, opesi bango metoli? Est-ce osalaka yango? Est-ce osalaka yango, mama? Eza mpasi na mama, ba irresponsable, bamama na ya kuluna. Botika bolakisa sini moko te. Boza baresponsable na bandako na bino? Non, bino baresponsable ya ndenge nini boye? Tozwi silimaka mo awa. Allo, bonsoir. Allo, bonsoir mama. Commentaire no eza nini na likambo oyo, yaya? Bonsoir star, nga nabengi kaka po makambo déjà non, ekomi mpenza too much, too much vraiment. Donc bafemme congolaise vraiment na beni kuna baboma biso, hein? Donc pardon, valeur ya mwasi, mponi biso moko basi toyi komipesa valeur te vraiment. Donc olongwe na o Kinshasa, ya mosusu. Ba parents na yo te oye oye na poto yango na ya pasi oye awa na poto oye os'integre otanga classe na yo ozwa mosala bien mais bokoki kotikaka na babuzoba buzoba buzoba. Nayebi te soki YouTube yango basala yango kaka bacongolais to bacongolais mpenza. Nakomoyoka na somo na kobanga, na somo na kobanga vraiment. Mpani bacommunauté mosusu basalaka babuzoba oyo congolais oke YouTube po obaye YouTube na buzoba, omonaka bacongolais ou bacongolais kani na buzoba, makambo nyonso ya mabe na YouTube kaka bacongolais vraiment. Eza bekili moko ya mabe oyo bafinganaka, bafingaka na bainsanité, kokota na baparent na kopela pe te. Yango kotanga, kotanga mpe eza éducation. Éducation de base eza très important na vie ya motu. La plupart ya bango nyonso na ozomona baosala bazofinga na wana, so otali bagage intellectuel, ata moko aza na bagage intellectuel te. Bango nde baza wana na soi-disant baza mpe basi ya mabala, soi-disant mibali yango mpe batolisaka. Amoki mwasi na ye mpe ate mpe telefone na ye, azofinga bainsanité. Mobali mpe atemi wana mpenza, mibali moko bairresponsable vraiment. Po mobali oyo aza responsable akondima, akoautoriser jamais mwasi na ye azwa telefone abanda kofinga bainsanité, abanda koloba n'importe quoi. Quelque soit barando yango basalaka ya babuzoba, basalaka wana ekoma ntina niveau kotinda bato mpenza basala, ekoma ntina niveau mpenza ya kotinda bato bati kotya moninga mbeli. Nayoki bamosusu babikoso bakati ya litoi vraiment. Esali pasi, soni. Bafemme congolais, tos'intégrer, tos'intégrer. Mwasi abongi kaka aza limité kaka na ndako te. Na bacommunauté mosusu natalaki wana, na bacommunauté mosusu basi bazosala batelefone, basi bazosala makambo ya minene, basi ya badéputé bazali, basi bali batanga, batanga baye na mboka oyo eza epesi peut-être opportunité ya kotanga, ya kozala moto monene na société. Atika makambo ya buzoba. Merci beaucoup yaya, merci beaucoup, merci, merci beaucoup na intervention, merci beaucoup vraiment. Ok, sikoyo bamama, bino boza ba irresponsable, bozoyokisa diaspora soni, surtout bamama ya France, bamama nyonso, bamama barando ya France wana, bozoyokisa diaspora soni. Diaspora ya bakuluna oyo bosala ekiri na bino kaka ya bakuluna. Mikolo oyo la star abi système aya ngenga, osakani bamemi na ya ngenga na asi na oloba eloko. Bandeko na nga, sikoyo so totali eloko nini bamama oyo bazwaka na kati ya barando wana, eloko nini babénéficiaka yango na kati? Babénéficiaka yango na nini? Seke eloko moko eza na nsima na yango, eza caché, biso tozomona te. Mpo te nzambe afongoli biso miso sans fin ronge eza na kati wana. Mpo so barando ya kobundisa ose bokoma baliasi bieni mpe banini bobomamaka, mpo eza normal te, eza normal te. Bamama na nga, faut totika, il faut totika makambo oyo ya koleka kaka na nini. Nde mama oyo sere awuti oloba awa, alobi yango Facebook, yango YouTube, yango ezaka bacongolaise. Bamama mosusu abike babala te, babala koso. Totali basujet ebele akolobelaka, ezaka basujet kaka bacongolais, kaka ya bacongolais, kaka ya bacongolais, ya baivoirien bakómi yango makambo bacongolais. Yango tozoyoka soni te, faut toyokaka soni. Yo mama mokolo ovandi na yo kaka ndenge sere awuti obenga, alobi komona ozofinga na yo na télévision, na nsima na yo bana bazali, ozofinga babêtises ko bana na yo. Sikoyo batransforme maloba wana sikoyo na français, na monoko na bino, batraduire na français. Est ce que mwana na yo akolinga, akolinga vraiment ke yo mama mérité vraiment ozala mama na ye? Je pense pas. So batraduire bana français, bapesi mwana na yo ayoka ndenge mama ofingaka na baninga nde bayokaka. Na ndimi te ke mwana na akolinga ke ozala mama na ye. Nayasi akomodi jour obota ye. Sikoyo so totali mpe, bandeko na nga, la plupart bamama wana babi babala, baza na mibali yango na ndako. Ko rôle ya mibali na bango, rôle ya mibali na bango eza nini? Role mibali na bango ezali na makambo etake biso mwasi nyonso tu aza na ndako ya mobali, soki akosala eloko moko neti toleka bamedia awa, mobali bakende na place wana na bike kobeta yango te, koloba yango te, bona bote. Sikoyo mibali na bango, role ya mibali eza nini? Donc ye mobali ofandi okaa na ndako, oyebi ke mwasi azalaka kuluna, olati mpe cravate, obimi, olati mpe ne lokola star alinga olata comme les garçons, bobimi mpe. Donc yo oza wana papa, oza na mwasi naza kuluna na ndako. Mokolo mosusu kamoyika ndenge atindi bato baluka fille batie bambeli. Mokolo mosusu mpe papa kanga date aloyo la star alobi eh. So bosoli bobebani na ye, akoluka yo mpe bato akotia yo mpe mbeli. Botika bamama, botika bapapa, bosuteni bamama. Sikoyo bino bamibali ya baso bofanda na ndako, bozwaka role ya kipapa be role ya nini bozwaka na ndako? Mpo balife ebele bandeko na yango tosala yango mingi na ndako. Yango mona aire moko boye ozoyoka mwana azolela, mwana azo, tosala yango na ndako. Sikoyo te bamona bakosala balife ezalaka mingi na ndako. Ko mibali na bango ntina nango nini? Ko mibali na batalaka batourage ya basi na bango, talaka entourage ya basi na biso ezaka kopola. Soki mwasi aza soumise mpo ayokela mobali na ye, mpona makambo ezoleka, tolongo baloba ke seke na bandako mibali yango aza nango baetikete, balobaka bango eloko te, mpo mabala ebele ekoma kaka ke eh, bato bayeba kaka ke enga na bala me na ndako ya libala mobali aza na ye etikete. Mpo bate mabala ebele ya poto mi bandeko na nga eza kaka mabala ya ba heure ya bafeti. Soki ekomi na heure akata ndako, papa aza na ye papa te, papa aza na ye papa te. Eh? Sikoyo bandeko ya basi, mibali na bino baza wapi ya kotika ndeko ya, ya kotiela ndeko mwasi bokende komenase? Ngai nde la star naza na nga kaka boye, nasimi kaka mbeli be natindi bebeli nzamba, zwa mbeli oyo oke ocuba kingani. Papa na nga aza na mobali na nga aza na ndako, nga mpe nakei nakei otya mutu mbeli. Loba ke seke mobali na nga aza etikete na ndako. Kaka ndenge naza bo, naza mwasi ya libala, nazwa na nga kaka mbeli nakomenase na nga bato mosusu. Bamama botika, bandeko ya basi botika, botika lisolo oyo, botika makambo oyo. Makambo oyo ezalaka mingi ka na France, na Londres ezalaka baseki momo Londres bato batelemaka yango ampi bamama na batika yango na France. Bamama oyo bazosala bakuluna wana, bozangi eloko ya kosala. Tokomi koya na suka, toza na besoin motu moko abenga bebe nzamba mpo nasukisa bandeko na ngai. Nalingi naloba boye, makambo nyonso oyo bozosala, bamama bozosala oyo eza kobebisa réputation ya famille, bozobebisa réputation ya bafamille na bino, na bino na basi ya mibali, baréputation ya famille ezobeba. To bozoleka na nzela, tala mwasi na mobali aza kuluna, tala mobali wana mwasi azalaka kuluna, tala mwana wana mama na bango azalaka kuluna. Sikoyo mama oza wana, soki yo mama oza wana omoni mwana na yo lelo abimi na mbeli, mama okosala nini? Bio soki omoni mwana na yo aza na baekiri moko mabe, yo mama okosala nini? Bamama ya France baranda buzoba, baranda bafionso, mito na bino eza bafurmi, elobi nango dadi ilenda, mito na bino etona bafurmi. Bamama na bovanda bino kaka televizio, Facebook ya kofingaka, ya kofingaka bato mosusu mpe alekani. Olie oboma moto, ozokotela mi José, obandisi kofinga Chantal Bola, makambo ofingi mama na ye, ofingi tata na ye, nyonso bozoyoka te, bozwi kaka leson te. Ko bowelani, bowelaka mibali mpe bowelaka nini? Soki bozowela mibali, mibali mbi bozala na nde baza mibali te, bobisa mibali wana na ndako ya mabala mpo botika barando, mpo so tote barando nga buzoba ya kofingana, ya kolakisana bandako, bakolakisa ndako ya mamono na Afrike. Soki oyoka soni te, bomona yaka bandako ya mindele babongiseli biso deja bamire. Ozokota na ndako ya mindele, mire eza deja kobonga, bafenetre eza deja propre. Yo moto osalaka life, bomoni ndako na ngai, ndako na ngai yango eza kitoko, eza kitoko. Tokende ba Congo na ba Afrique na ba ndako na biso. Place obotama oyoka soni, na soki oleka life te kofinga ndako ya moninga. Eh bandeko na ngai eza mpasi na mawa, totika komite bako Angola. Totika, totika, totika. Bamama France botika, la marraine atelemela bango botika. Pe eleki mingi, star alekaka life afingaka te, aloba makambo ezoleka na komite na biso. La marraine alekaka life afingaka te. Bino kaka bozofinga, ote pe moto yango bazofinga pe ke omoni otali pe elongi na mveri sori toloba yango, otali ke aza na ye mwasi etake mwasi, mais otali otali elongi na ye aza na elongi ya mibali. Mais azofinga mwasi elongi mabe, elongi boye boye na boye. Mais soki botali moto azofinga na ye, elongi ya mwasi azofinga moninga, elongi na eza elongi ya mibali, na se nde eza basi. Aza même pas charmante, aza même pas kitoko, mais azofinga moninga mabe. Botika kaka komite bako Angola soni, tolembi ba mama France, botika bodoze ba mama France. Yango bozala bino na tata ya kokipe mibali na bino na ndako, bozala na tata ya kosone mibali na bino, akoloba mwa eloko liboso ya mibali na bino. Hein? Eh, bozokamwisa ngai, ntango oleki oyo na Facebook ozofinga. Basi nyonso to ya France baleka na rando, mabala na bino la star alobi eza ya ba rando. Ovanda na yo libala kaka pa na soni, ovanda bato babake eya bala. Mwa cachet moko boya, griffe moko boya, ekoma ke eyo obala, mais oza wana oza heureuse te. Mwasi aza heureuse na ndako na ye, akoki kosala makambo wana te. Mwasi aza heureuse na ndako na ye, aleka na Facebook. Abana kofinga parce que Pepe, abana kofinga parce que Blaise, abana kofinga Aimé. Non, akofinga te. Seko oyebi valeur ya mwasi ya libala ntango tolekaka na ba Facebook ya kofinga makambo ya buzoba. Bandeko na ngai eza mpasi na ba ma France, botika kofingaka ba bêtises, botika kofinga ba papa ba mama bato, botika kofingaka. Moi na poto ngai aloba yango, moto aleki moninga aza te. Moto aleki moninga aza te, pa facture oyo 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 ndeko wana afutela yo, ofutelaka ye te, amifutela yango ye moko. Na vie ya poto moto aleki moninga aza te, ezala ye lelo, ezala ye lobi, biso toza ndenge moko. Engo bake zwa toza ba responsable ba ndako na biso. Ete ata Bible elobi ete mwasi sage bâtit sa maison. Yo ba mama bofingaka bato, bosala nde ba ndako na bino. So batie prédication moko boye awa, bolanda, ba mama bolandaka te. Bopartageaka pe te. Ba mama bino pe bato encourageaka bango please. Please ba mama, ba mama bolanda ba life na bango, ba Chantal Libola, soki pe ba Mijo, soki ba ne ba comme baza ebele. Bolanda soki omoni aosala life aoloba eloko moko boye, ezosunga yo ndeko nango olandi. Soki omoni aoloba life moko boye ezosunga yo te, ba salite ba ndeko bobima na ligne. Soki baoloba kaka makambo ya bêtise awa, bongo botonda ebele na ligne awa, ape bango bopartager. Ya babi bo s'abonner massivement na chaîne ya Mabiya Star TV. Mabiya Star TV aza alobaka na ye makambo nyonso. Scénario Mabiya Star asalaka, asekisaka bato, toli asekisaka nyonso te tonoloba yango na chaîne na biso ya Mabiya Star TV. Oyo pe ayebi aza na lisolo bandeko na ngai, numéro ya téléphone na ngai eza bien placé na Facebook, hein. O contacter olobi la star naza na lisolo boye ekosunga biso mpo na comité na biso bakangola na koleka na ngai na koloba etake naza mosali na bino. Merci beaucoup na bandeko bazo soutenir nga. Merci beaucoup na moto na Nzambe. Babi ye naza bibliothèque ya Mabiya Star. So bomoi mwa lèvre Mabiya Star ezokakwa te, ezokauka te no bake moto moko aza nazosopela yango mai ntango nyonso. Babi lisusu napesi mbote na ngai nene Nzamba, babi mwasi azanga mabende te na porte-monnaie na ye à partir ya Autriche. Babi merci beaucoup na bandeko bazalaki toujours na ligne. Merci beaucoup Willy, merci beaucoup na bandeko nyonso tout oyo bolandaka Mabiya Star TV. Merci beaucoup na Dieu, merci. Merci beaucoup na bandeko bazo soutenir nga bo ba ke la star ekosimba, en plus eza kosimba. Tokomi na biso na suka bandeko na ngai, bo partager image oyo bandeko na ngai, botika barando oyo ya kofinga ba mama France. Ba mama France botika rando oyo ya kofinga eza malamu mingi te, ezosunga biso te. Eloko nini tozolona na génération na biso? Eloko nini bandeko na ngai tozotika na ba génération na biso? Eloko nini tozobotisa na génération na biso bandeko na ngai? Eza malamu mingi te bandeko na ngai, totika barando. Totika barando, totika barando, totika barando. Bandeko na nga, buzoba, totika barando, totika barando. Génération, tozobebisa génération ya bana na biso. Bana na biso bazomona makambo oyo biso tozosala yango. Moni babana na biso bakomi kokima mingi kobala bacongolais. Mokoso na yo oloba yango awa, bana biso bakomi mingi kobala baekolo parce que bacongolais tolekisi babuzoba. Buzoba eleki trop. Bandeko na nga, totika, tozala basi moko sage. Basi tokoki kobati mabala na biso. Tozala basi moko ya koyokisa mibali na biso soni te. Bato amonika mobali alati pantalon, aza ne mobali te. Merci beaucoup na bandeko na nga bolandi nga. Tokomi na biso na suka. Tomonani mbala nsima samedi. Toza na repas na biso oyo tokolamba samedi. Bozala toujours branché. En plus, bobosana te bos'abonner massivement na chaîne ya Mabia Star TV. Merci beaucoup na bafamille bolandi nga. Tomonani mbala nsima. Ok, bye bye.